Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso to banda ba exhortation na biso ya sango malamu, tokobondela mpona kopesa Nzambe tata na biso merci oyo apesi biso tango kitoko oyo ya kopartager susu liloba na Nzambe ndenge kaka tomesana kosala kopanza sango malamu na mokili mobimba ndenge Nkolo alobaki na biso ete bokende na mokili mobimba kosakola sango malamu na mabota nyonso na bikolo nyonso pe na minoko nyonso. Mutu nyonso oyo akoyoka sango malamu oyo, mutu nyonso oyo akoyoka yango, akondima yango, mutu wana akozala sauvé. Kasi mutu oyo akoboya koyoka yango to mutu oyo akoboya kondima yango, mutu wana pena akozwa etumbu ndenge Nkolo asilaki koloba. Yango wana na sansi ke liloba Nzambe lobete Nkolo ayaki awa na mokili pona akatela bato etumbu te, kasi ayaki awa na mokili pote mutu nyonso akoka kozala sauvé, mutu nyonso akoka kobika. Yango ete biti na ye ayelaki awa na mokili. Eza pe ndenge moko Nkolo apesi biso mosala oyo tosakolaka sango malamu, toyebisaka yango epai na bato po ete bato mingi pena baza na posa ya koyoka maloba oyo ya Nzambe. Po maloba ya Nzambe yango nde ekopesaka bomoi, maloba ya Nzambe nde yango ekopesaka vie epai na bato. Yango lelo tokolobela konsena lisolo oyo ya mwana na kilikili. Mwana na kilikili, c'est-à-dire mwana na mobulu. Tokolobela lisolo ya mwana na kilikili na yebi ete biso nyonso kati na Nkolo balingami kati na Nkolo, na biso nyonso yebi verset oyo ya otangi ofungoli na Bible na yo na verset ya Luka. Ofungoli Luka 15 obandi yango na 11 kino na 32. Verset yango eza pena mwa moke mulayi, me na sansi ke so oza no na ndako to oza na portable na yo, pona yebeke lelo pe na ba portable bato mingi pe bakoma ko résister parole de Dieu na kati na ba portable na bango tango mosusu okovanda pe wake ozotanga na yo, na sansi ke eza comprendre yango mda facilement verset na sili kopesa. Poso ofungoli na Luka 15 obandi yango na 11 kino na 32. Temi na biso ya message oyo ezali ete mwana ya kilikili. Mwana ya kilikili, c'est-à-dire mwana ya mobulu. Yango nde ezali temi na biso ya ba exhortation oyo ya sango malamu. Awa na Biblia tomoni ete Nkolo alobaki pena alobaki nini? Nkolo alobaki na tina na mwana oyo abungaki amonani. Nkolo alobaki nini? Nkolo alobaki ete mutu moko azalaki na bana na ye ya mibale. Moko azalaki ya kulutu, moko azalaki ya leki. Yango nde tokolobela awa. Mais liboso to banda ba exhortation oyo tokobondela pena kopesa Nzambe tata merci oyo apesi biso tango kitoko oyo. Seigneur, na pesi yo merci po ti ozali malamu, kombo na yo kumisama, kombo na yo ezala na lokumu, na tiki tango oyo na maboko na yo Nzambe. Nazali kosala partage oyo ya sango malamu na bandeko na biso nyonso oyo bakoyoka message oyo Nzambe sala ete message oyo Nzambe mokonzi bandeko nyonso bakoyoka yango efanda na mitema na bango Nzambe po te bamona bolamu ya sango malamu pe ya liloba na oyo Nzambe opesi biso. Kolo na benir tango oyo Nzambe papa pe na benir mutu nyonso oyo akoyoka message oyo Nzambe azala benir Nzambe mokonzi nzela na sango malamu oyo nyonso oyo nyonso Nzambe papa tozali kosala ezala pona lokumu na yo, na kombo na Nkolo Yesu Masiya oyo azali Nkolo pe mobateli malamu nde na bondeli na kondima na lobi merci Seigneur. Amen. Oui, shalom mes peuples de Dieu. Ndenge nasili koloba awa na Biblia tozali kotala so tozali kofungola na mukanda na Luka 15 obandi yango na 11 kino na 32. Na pesi verset oyo mengai na kotanga yango bina nyonso te po
na moni ke vestango eza na mwa muke mulai baka ekizo biso tango mingi puna système ya télévision ekizo biso tango mulai mingi mais ndenge nasili koloba tango suyo mo na ndako okuipe kozwa okuipe kotanga yango na sens ke na ndenge mo ya calme mais bike eko édifier yo pena na sens eko lendisa yo pena makasi to tanga ga mwanda mbo muke bon to développer Yesu alobi lisusu mutu moko azalaki na bana mibali ya mutu moko azalaki Yesu alobi lisusu mutu moko azalaki na bana mibale ya mibali mwana ya leki alobi na tata na ye tata kabola bomengo na yo pesa ngai oyo ya ngai ndambo bongo tata wana akaboli bomengo na ye na bana na ye mibali mwana ya leki awa azwi oyo ya ye ndambo akei ateki yango mpe sima ya mwa mikolo akei na mboka moko ya musika kuna asali mobulu mpe abebisi mbongo na ye nyonso tangu atikalaki maboko pamba nzala mingi ekotaki na mboka wana mpe abandi kokelela akei koluka musala epai ya mutu moko ya mboka yango mpe ye atindi ye na esobe pona kokengela bangulu azalaki na posa kutu ya kolia bambuma oyo bangulu ezalaki kolia kasi mutu moko te apesaki ye yango. Alléluia peuple de Dieu. Awa nasili kotanga verset oyo na sens ke esili kolobela biso awa liyoba nzambe ezokoloba na biso ete awa nkolo alingaki awa nkolo aspiraki verset oyo epai na bato oyo bazalaki konsena mpona kolanda pena lisolo oyo mais lisolo oyo nkolo alobaki yango na tango wana oyo azalaki wana na bato wana mais lelo nkolo azokoloba yango na tango na biso po liloba oyo ndenge tosili koloba ete liloba na nzambe etikala kaka le même liloba na nzambe echangeaka te bato nde mutu bachangeaka lokwake na tango ya babraham ezalaki tango ya babraham elongwe tango mosusu eye tango ya kolo yesu eye tango ya kolo yesu elongwe tango na biso pe eye mais na tango wana nkolo akokaki koexplike bato oyo bakoki koyoka lisolo oyo message oyo yango pe lelo pe tango oyo biso pe tozali koexplike yango na tango na biso tozali koexplike yango po nkolo na biso ye azali le même azali hier aujourd'hui éternellement ye azali le même oyo azalaki oyo azali pe oyo akoya azali le même kolo na biso azali nkolo azali nzambe ya ba époque nyonso azali nzambe ya ba ekeke nyonso azali ya libela na libela na tango wana ya azalaki na tango oyo pe ya azali na tango ekoya pa kozala po azala nani po azala nzambe yango na sansi wana awa tozali kolobela lisolo oyo ndenge nasili koloba awa ete awa nkolo alobaki ete mutu moko azalaki na bana na ye mibale ya mibali mutu moko azalaki na bana na ye ya mibali mutu moko azalaki na bana na ye mibale ya mibali mwana ya leki ayaki epai na tata na ye koloba ete epai na tata wana azalaki na bozwi pina azalaki na bozwi ndenge tolobaka na monde na biso lelo oyo azalaki riche tata wana azalaki riche
tata wana azalaki na bangombe, azalaki na bantaba, azalaki na babiloko ebele tata wana, tata ya bana mibale, tata ya bana oyo bango mibale kulutu na leki. Tata na bango azalaki bina na riche, azalaki na mbongo pina ebele na biloko ebele. Pamba ti makomeli bine biso ete azalaki na ba travailleur oyo bazalaki kosala epai na ye, pe azalaki kofuta ba travailleur wana. Alléluia, peuple de Dieu. Yango awa na verset oyo tosili kolobela na Luka 15 obandi yango na 11 kino na 32 tosili kolobela awa nkolo azoba na biso ete ke tata moko azalaki na bana na ye ya mibali leki ayaki epai na papa na ye kosenga epai na papa na ye ete alobaki ete papa kabula bozwi na biso, pesa ngai oya ngai. Na bongo papa wana pe akabolaki bozwi na bango mibale leki na kulutu, akabolaki yango. Azwaki oya leki apesaki epai na leki tango bapesi ye bomengo na ye, leki asalaki nini? Azwaki bomengo wana oyo papa na bango apesaki ye atekaki bomengo na ye, ateki yango nyonso, azwaki mbongo. Tango azwi mbongo akendaki na mboka moko ya musika. Na mboka wana ya musika yakendeki kuna nde akendaki kosala nde ambiance. Akendaki kosala ambiance, akendaki kosala mobulu. Plus asali mobulu na basi ya ndumba. Azali kosala mobulu na basi ya ndumba na mboka kuna yakendaki. Après na sima ya kosala mobulu ya kosala bambiansi wana nyonso wana, sima na mbongo oyo azalaki na mbongo eyaki kosila. Tango mbongo esili ye pena atikalaki maboko pamba. Balingami kati na nkolo azalaki susu na eloko moko te. Pe liloba na Nzambe ezokoloba na biso ete nzala pena ya makasi ekotaki na mboka wana. Tango nzala makasi ekokota na mboka wana, ye mwana mobali wana azalaki susu na eloko te oyo yakoki kolia. Azalaki susu na moyen te ndenge akoki kovivre. Wana azalaki na eloko te, akendaki koluka musala epai na mutu moko na mboka wana. Mutu wana azwi ye na musala, me musala mutu wango apesi ye musala, atindi ye na lisobe. Abatelelaka ye bangulu na ye. Musala ye azwaki na mboka wana. Abatelaka bangulu kuna na lisobe. Liloba na Nzambe ezokoloba na biso ete ye azwaki musala wana, me tango mususu azalaki na posa lokake bafruit oyo bangulu bazalaki kolia. Bafruit oyo bangulu bazalaki kolia, tango mususu ye azalaki na posa aliaka bafruit wana, akoka kolia pena bafruit wana, po azalaki na eloko akolia te. Me liloba na Nzambe ezokoloba na biso ete mutu moko te apesaki ye bafruit wana, mutu moko te apesaki ye yango mpona kolia. Tango pasi elekaki makasi, ye pina akanisaki na sansi, alobaki nini? Abaki ete basali ya tata na ngai baza na biloko ebele. Basali ya tata na ngai baza na biloko ebele, me ngai naza awa nazali konyokwama, nazali kosufrir na nzala, na pasi ona za nango. Na kosala ndenge nini? Na bongo ayaki kokanisa, mwana ya leki akanisaki, alobaki nini? Alobaki ete na kozonga epai na tata na ngai, koloba na ye ete tata nasalaki mabe na misu na Nzambe pe na misu na yo. Nabongi lisusu te ete na bengama mwana na yo. Mezwa ngai lokola moko ya basali na yo. Mwana wana tango azali kokanisa bongo, akanisaki bongo na motema na ye pe azwaki décision pe ye atelemaki. Azongaki pina epai na tata na ye. Tango ye azali kozonga na musika, tata na ye amonaki ye. Tango amonaki tata na ye, ayokaki mawa makasi na tina na mwana na ye. Tata na ye ayokaki mawa ndenge mwana na ye akomaki. Po mwana ngo pina na sasi tolo balokaki mwana ngo pina abebaki, po abebaki na sasi ni po mbongo esilaki ye. Akomaki na pasi, akomaki na vie moko ya pasi.
kolata na ye ekomaki ya pasi, kolia na ye ekomaki ya pasi, makambo nyonso ekomaki ya pasi, c'est-à-dire abebaki. Polo banzambe zolo bana biso te tango tata na ye amoni ye, tata wana ayokaki mawa na tina na mwana ye, ayoki mawa. Après tata alobi pa basali na ye, alobi ete bozwa elamba oyo eleki kitoko bolatisa ye, pe bozwa lopete botsaye na mosapi, pe bozwa sapatu bopesa ye alata, bolatisa sapatu bolatisa ye, bozwa mwana ngombe oyo ya mwana ngombe pina oyo sante wana pina sante malamu, oyo nzoto kolongo no sante malamu, bozwa mwana ngombe ya mafuta, boboma mwana ngombe wana poto sala feti, pote mwana na ngai oyo asilaki kokufa me azongi lisusu na bomoi, mwana na ngai oyo asilaki kobunga me amonani lisusu. Yango ete bozwa ngombe, boboma ngombe poto sala feti puna mwana na ngai oyo. Alléluia, peuple de Dieu. Awa bango bazalaki kosala feti, awa bango bazalaki kosala feti, mwana ya kulutu azalaki na musala kuna place ya azalaki kokengela bangombe na bantaba na babibwele bele oyo richesse oyo papa na ye azalaki nango. Mwana ya kulutu oyo atikalaki na obéissance ya papa na ye, atikalaki na obéissance ya papa na ye. Mwana wana ya kulutu tango azalaki kozonga na ndako, mwana wana ayokaki makelele, oyo ya kulutu ayoki makelele. Après abengaki moko ya basali ya tata na ye, abengaki moko ya basali, abengi musali moko, abengi atuni abete oyo nazali koyoka kuna na ndako ezali nini ezoleka kuna na ndako. Après musali wana ayebisi mwana ya kulutu ya tata oyo, ayebisi ete leki na yo aye, pe tata na yo abomili ye mwana ya ngombe ya mafuta. Yangona nasasi yangona tozoko fete, toza na feti awa na ndako, yangona tozoko fete, yangona tozo fete, musique ezoko beta na sansi batu bazolia, batu bazobina, yangona tozo fete puna leki na yo asili kozonga, papa na yo asali liye feti, abomili ye mwana ngombe ya mafuta. Yango makelele oyo ozali koyoka. Alléluia, peuple de Dieu. Mwana ya kulutu tango ayoki maloba oyo, mwana ya kulutu ayokaki naloba nini, ayokaki nkele. Mwana ya kulutu ayoki nkele na mutema na ele, waki mwana ya kulutu asilikaki, kosilika na ye asilikaki na sansi ke alingaki kokota pina na ndako te sika fete ezalaki, atikelaki na libanda. Après tata na bango abimaki puna kobondela ye ete kotalise ete ke esengeli na biso ete tosala feti, tosepela. Po ndeko na yo oyo asili koya, ndeko na yo oyo akufaki kasi azali lisusu na bomu, azongi lisusu na bomoi. Ndeko na yo oyo abungaki me amonani. Yango esengeli na biso kosala feti, esengeli na biso tosepela. Mais mwana kulutu réponse na epai na tata ezalaki ndenge nini? Mwana kulutu a répondaki tata na ye ndenge nini? Mwana kulutu alobaki epai na tata na alobaki ete tata, abri na ete tata, ngai mukolo moko te ngai mukolo moko te ngai na boya bakomandima na yo, mukolo moko te ngai na boya maluba na yo, mukolo moko te. Ngai natosaka maloba na yo, maloba na yo nyonso natosaka yango, makambo nyonso olobaka na ngai natosaka. Me mukolo moko te oyo yo pesa ngai ezala mwana ntabaka ya pamba oyo kinana nalia nasepela na baninga na nga oya musala tosalaka na bango epai na yo. Mukolo moko te opesa ngai ezala mwana ntaba ya pamba, mukolo moko te opesa ngai. Kasi mwana na yo oyo azwaki bomengo na yo ake kosilisa yango epai na basi ya ndumba. Mwana na yo oyo ye ndenge azongi yo obomili ye mwana ya ngombe ya mafuta puna kosalela ye feti. Mais réponse à tata wana ezalaki ndenge nini epai na mwana wana? Réponse à tata ezalaki nini? Réponse à tata alobaki ete mwana na ngai
biloko nyonso oyo ezali ya ngai ezali pe ya nani, ezali pe ya yo. Alobaki ete mwana ngai yo oza na ngai tango nyonso. Tango nyonso yo oza na ngai elongo tango nyonso. Biloko nyonso ezali ya ngai ezali pe ya yo. Yango ekoki na biso ete tosepela. Tosepela pona ye ndenge asili komonana. Ye oya ndeko na yo oya asili kobunga asili komonana. Tosepela pona ndenge ye asili komonana. Alléluia peuple de Dieu. Awa Biblia ezokoloba na biso ete Biblia ezali kotalisa biso ete tata wana malgré mwana azwaki bomengo na ye, atekaki yango pe azwi mbongo ake kosilisa mbongo na basi epai ya basi ya ndumba mbongo nyonso esili. Me mwana wana tango azongaki epai na tata na ye, tata wana aboyaki mwana wana te, aboyaki ye te. Tata wana ndimaki kaka mwana ye, ayibai ete oyo azali pina mwana nga. Tata wana ndimaki mwana ye, andimaki ye. C'est-à-dire tolo balowaki tata wana azalaki toujours na affection ya mwana ye. Aboyaki ye te. Eza siko ndenge moko pe biso eza pe siko ndenge moko pe biso batu awa na mokili ndi tovandaka na mokili. C'est-à-dire Nzambe azali tata. Biso nde tozali nani? Biso nde tozali bana. Biso tozali bana. Eza na bana oyo batosaka Nzambe. Eza na bana oyo batosaka Nzambe, pe eza na bana oyo batosaka Nzambe te. Alléluia peuple de Dieu. Eza na batu oyo balingaka Nzambe, balingaka bakomandima Nzambe, balingaka makambo Nzambe, batosaka pe Nzambe. Mais eza pe na bana misusu pe bazaka pe bana na Nzambe pe. Mais bango balingaka Nzambe te, bango balingaka bakomandima Nzambe te, pe batosaka pe Nzambe pe te. Mais bango pe bazaka pe bana na Nzambe. Ndenge tosili komona na sasi ke lokola ke batu nyonso bazali bana na Abraham. Batu nyonso bazali bana na Abraham, mais batu nyonso te basalaka misala oyo Abraham azali kosala. Malgré bauti pa Abraham, malgré bazali bana na ye, malgré bazali makila na ye, mais bango nyonso te oyo basalaka misala oyo Abraham azali kosala. Bana na Abraham Nzambe ayebaka bango na nzela na misala oyo Abraham asalaki. Bango na sikoke oyo basalaka misala ya Abraham, bango na Nzambe abengaka bana na Abraham pina ya solo. Alléluia peuple de Dieu. Poso totali na Biblia tokomona ete Ismaël azalaki pe mwana na Abraham. Isaac pe azalaki pe mwana na Abraham. Baomi bale bazalaki ba frère. Baomi bale bazalaki ba frère. Mais siko awa na Biblia tozomona ete Nzambe azoko reconnaître mingi pena na loba nini Nzambe azoko reconnaître mingi pena lokola ke Isaac. Pona nini Nzambe azoko reconnaître mingi Isaac? Pona nini ke Isaac yende azalaki kosala misala oyo tata na bango azalaki kosala. Isaac nde azalaki kosala misala wana. Mais Ismaël, malgré tango Abraham akufaki, Ismaël ayaki kokunda tata na ye. Apesaki tata na ye honneur, mais misala mingi oyo tata na ye azalaki kosala, Ismaël azalaki kosala misala wana te. Malgré baomi baza bana na Abraham, baza ba frère. Mais sikoyo tomoni lokoki na sens ke misala pina oyo Abraham asalaki ezalaki mutu azalaki kosala yango ezalaki Isaac. Yango ndenge tozala na mokili awa Nzambe pe ayebaka biso na nzela na makambo oyo biso tosalaka, na nzela na misala na biso oyo biso tosalaka. Toyebaka bana na Nzambe, toyebaka bana na Nzambe, toyebaka bana na Nzambe, toyebaka bango ndenge nini? Toyebaka bana na Nzambe na bana na Nzambe te. Toyebaka bango ndenge nini? Toyebaka bango na misala. Po bana na Nzambe basalaka misala oyo ezali ya Nzambe. Mais bana oyo bazali ya Nzambe te. Basalaka pe misala baboyaka pe kosala misala oyo ezali ya Nzambe, baboyaka kosala yango. Po bazali bana na Nzambe, mais baza pena
na muzindo pinate baza pina na profondeur pinate le quoi que ya kosala ba misala wana yango moni ka baboya kosala yango. Alléluia peuple de Dieu. Awa na Biblia to moni balobi biso consina pona bana mibale ya mibale o bazaki yaya na leki. Yaya azaki oyo azali kotosa tata na ye atikaki na obéissance ya tata na ye azali kosala makambo nyonso tata azali koloba azali tango nyonso na tata kasi ya leki to moni ya leki oyo azalaki na vision ya tata te. Leki asalaki nini asengaki bomengo na ye epai na tata akabolela bango bomengo. Tata pe na motema ya boboto na motema ya bolingo motema malamu akaboli bomengo ngo apesi mutu na mutu oya ye. Apesi mwana leki bomengo na ye. Mwana leki azwi bomengo na ye ateki yango. Tango ateki yango azwi mbongo ake kosala ambiance. Ndenge tolobaka ambiance ndenge tolobaka ambiance eza eloko moko. Tango ozosala ambiance ozomona lwake mokili mobimba ekumi ya yo. Ozomona lwake mokili mobimba ekumi ya yo. Ozomona lwake ozoniata mokili na makolo na yo. Lwake mokili mobimba ekumi ya yo. Mais eza na tango moko lwake ambiance wana eza na tango moko ambiance wana ambiance wana eza na tango moko ambiance wana okobaile yango. Po ambiance efutaka mutu buzoba ambiance. Tango yozosala ambiance na sima nde efutu buzoba. Yango tomoni mwana ane aleki wana saske tango mbongo nyonso esili pa basi ya ndumba mwana na azalaki kosouffrir akomaki kokelela akomaki mutu ya pasi mutu ya nzala. Na musala kutu oya kanaki kutu te azwa na mboka wana oya kendaki azwi musala me musala ya nini musala ya kobatela bangulu. Biloko oyo baza kopesa pa bangulu yaki bile ya bangulu me ye azalaki kokanisa akolia ka bile wana pa akina bile musuti ya kolia. Me liloba Nzambe lobete mutu moko te ezala bongo te mutu moko pete apesaki ye bile wana po bile wana ezalaki bile ya bangulu yaki ya yete. Azomona binende bangulu bazo kolia me ye moya lia yango ezati po eza ya yete. Alléluia peuple de Dieu. Yango na sens que oyo ezali exemple pour na biso bafandi na mokili. Ozala mwana na Nzambe te. Na sens que biso bafandi na mokili ozala mutu osambelaka te na sens que oyo eza exemple pour na biso. Exemple oyo eza pour na biso. C'est-à-dire que tata wana azalaki toujours na boboto. Tata wana azalaki toujours na motema malamu. Azalaki toujours na motema bolingo. Epai na mwana yona malgré mwana wana asalaki mabe. Malgré mwana wana asisaki mbongo epai ya basi ya ndumba. Mais tango mwana wana azongaki epai ya tata na ye. Liba Nzambe lobi te tata aboyaki mwana ete tata azwaki mwana ye. Na maboko mibale pe na motema ya bolingo pe ya boboto azwaki mwana wana. Yango message oyo nazokoloba ngo epai ya ndeko mobali ndeko mwasi oyo yoka message oyo yo oyo otika Nzambe yo oyo otika makambo ya Nzambe yo oyo otika losambo olinga suko sambela te olinga suko sambela Nzambe te olinga okende na église te malgré na ba église lelo to koma oyoka ba makambo ebele ekoma ko biona na ba église bato mususu bakoma ko ba raison tant mususu loka ba église wana nzo akutu Nzamba lobaki te église oyo Nzambe azokotangela biso église wana ezali yonde ozali église vivant ezali yo. Mukula dimanche kuna tokendaka kuna ezali ndaku na babenga ngo ndaku ya mabondeli. Kote mususu bazobenga ngo ndaku ya lisanga. Esika tozokende kokuta na biso nyonso. Mais église pena ya solo église vivant ezali yo. Yo nde mutu ezali église vivant. Soki yo boyi ndaku ya mabondeli, soki yo boyi ndaku ya lisanga, pona ba polémique ezalaka kuna. Ba polémique tamusu ba polémique. Epai na ba mama, ba polémique epai na ba papa, ba polémique tamusu epai ya musala Nzamba ngo. Oya soko te ya biso, musala Nzamba ngo tamusu azala na bilobela.
tangu sasa kana bilobela tangu musu aloba ba maloba musu tangu musu ba maloba musu ezali rien à voir na makambo nzambe na makambo ya zoteya yango yo tigili église yango yo tigili nzambe eloko yo tigili nzambe yango wana pona nini pona musala nzambe wana azamu ta bilobela yango yo tigili nzambe mena misu na nzambe na misu na nzambe agopesa yo pina raison te nzambe agopesa raison te nzambe agopesa raison te nzambe agoloba ete wana ezap na raison te oyo okotikila nzambe na yo wana ezap na raison te. Alléluia peuple de Dieu. Pour liloba nzambe lobi na biso ete mutu na mutu akosambisama selon makambo na ye oyo ye asalaki awa na mokili. Ndenge tozalaka na se na moi nzambe akosambisa mutu na mutu selon makambo na ye mutu na mutu kolandisama ya makambo na ye oyo azalaki kosala awa na mokili. Soki ozalaki kosala malamu to yo ozalaki kosala mabe. Po ezaka na banzela mibale oyo nzambe atsela biso, nzela ya malamu na nzela ya mabe. C'est-à-dire so olingi nzela ya malamu okei na nzela ya malamu, so oboyi nzela ya malamu okende wapi okei na nzela ya mabe. Po banzela ngo eza mibale, eza misato te, ezaka mibale. Alléluia peuple de Dieu. Mais na banzela wana nyonso mibale nzambe siko akonseya biso na sens ke nzela nini oyo eza ya malamu mpona biso tolanda. Nzambe akonseya biso lokwa ke biso tolanda nzela ya malamu. Po nzela ya malamu nde yango nde epesaka mutu, nzela ya malamu nde yango nde ekopesa yo bomoi. Na tango ya suka nzela ya malamu ekopesa yo bomoi. Ekopesa yo bomoi na seko. Bomoi na seko tobengaka la vie éternelle. La vie éternelle wake bomoi ya seko na seko. Bomoi oyo esilaka te, bomoi ya libela na libela yango nde ekopesa yo nzela ya malamu. Mais nzela oyo ya mabe ekopesa yo nini? Ekopesa yo bomoi na seko te. Nzela ya mabe ekomema yo kutu nde na esambiselo. Yo nde okoleka na esambiselo ya nzambe. Pona nini? Pona mabe wana oyo yo ozosala awa na mokili. Mabe wana yo ozosala awa na mokili yango nde siko nde nzambe akosambisela yo. Po awa na mokili pe awa pe na mokili mibeko pe ya mokili pe ezali te, mibeko ya leta pe ezali te. Ezati ke mibeko ya leta ezati, mibeko pe ya leta ezali. Po mibeko ya leta elobi boye. C'est-à-dire na mibeko wana oyo leta tsa na mokili. Soki mibeko wana soki yo ozoko buka mibeko wana, c'est-à-dire que ozoko respecter ba commandement ya ba autorité te oyo nzamba tsena mokili awo. C'est-à-dire que suka nango ba kosala nini? Ba koya kokanga yo, okokota nini? Okokota boloko. Okokota boloko pona okende kozwa nini? Okende kozwa etumbu ya nani? Etumbu ya leta. C'est-à-dire soki awo kuna mokili, na sasa soki tu awo na mokili mibeko ezali. Bongo siko mibeko nzambe. Mibeko nzambe kutu nde eleki kutu nde mibeko ya bato. Po mibeko oyo eza awo, mibeko oyo leta na biso ezokopesa, ba leta na biso ya mokili ya se ezokopesa mibeko wana. Eza mibeko po na sens ke ezokochape kimia na mokili. Po likwa ke mupute mokili eko ko marcher ndenge ezosengela. C'est-à-dire mibeko fo ezala. Niti na bamboka oyo tofandaka, niti na bamboka oyo ya balimani. Na balimani awa balima bazana ba mibeko na bango oyo ezali wake na sasi liwake okosala boye te. Okosala boye te. C'est-à-dire mibeko eza ndenge moko peka na makambo nzambe. Po nzambe paza pe na mibeko na ye oyo yapesa biso. Siko soki makambo nzambe yo lingaka ngo te. Olinga makambo nzambe te pona ko pousser ba raison moko ezali wake ba raison moko eza inutile. Ba raison eza bina na utile te. Ba raison eza inutile na miso nzambe. Okendaka nzambe te pona nini? Pona passer na bino. Yango yo okendaka na ndako na mabondeli te. Ozoboya okendako yoka liloba nzambe pona nini? Pona passer na bino. O pona sere wana tongaka batu. Sere wana talaka batu misu mabe. Yango na yozoboya okende l'église. O pona frère wana adongolaka batu. Na sens ki ngai ba église na bino wana na okenda ngo te. Ndeko na nga ozosala erreur ndeko na ngai. Pona sens ke awa na sena moi nde toza boye. Vi na biso batu liboso nanu eza nanu nzambe.
liboso nanu eza nanu nzambe sima nango makambo mosusu nde ekoya na sima. Mais soki nzambe soki yo tse nzambe na sima ya makambo na yo nyonso, c'est-à-dire ndeko na ngai yo ozosala erreur. C'est-à-dire yo ozana eperdema, yo ozana eperdema, c'est-à-dire loke yo okoti na zamba. Okoti na zamba ndeko mulingami. Soki bina yo tiki nzambe na bomoi na yo, otiki nzambe, otiki losambo, otiki libonde lipona nini pona bato. Ndeko na ngai yo ezali wake yo okoti na zamba. Nzoka kutuke nzambe ayebisaki biso nzela oyo ekoki na biso koyoka pe kolanda. Nzambe ayebisaki biso nzela oyo biso kolanda. Alléluia peuple de Dieu. Soko tali kuna na mukanda na Jean, ofuna mukanda na Jean 14 obandi yango na 1. Ozokita kino na okita tina C. Oyo akuna ndenge nkolo alobaki, ndenge nkolo Yesu alobaki nini? Nkolo Yesu alobaki ete ke ye azali nzela, azali solo pe azali bomoi. Alobaki bongo te, alobaki ete ye azali nani? Azali nzela. Azali nzela, c'est-à-dire nzela oyo ekomema yo epai na nani? Epai na tata. Nzela oyo ekomema yo epai na tata, c'est-à-dire tata ezali nani? Tata ezali nzambe. Nzambe nde yende tobengaka tata. Nzambe nde yende tobengaka tata. Nzela oyo ekomema yo epai na nzambe, c'est-à-dire nzela wana ezali nani? Ezali ye. Yende alobaki ete ye azali nzela, azali solo pe azali nani? Azali bomoi. Ye azali nzela po kende pa ya nzambe, c'est-à-dire que mutu yo ekoki na yo lokaki yo ondimela. Awa na sena moi ni doza na sena moi awa mutu yo fondimela ye. Po yende azali mutu oyo nzambe tata atindilaki yo. Yende azali messager de Dieu. Yende ndo ayelaki biso sango malamu. Sango malamu oyo alobiko. Batu oyo bazalaki pene na ye, bango bayokaki sango oyo epai na monoko na ye. Après bango bazwaki sango oyo bango bakomaki pe kokende koteya, kokende kosakola yango partout bazali kokende. Banani wana bantuma bayokaki sango yango bayokaki yango panani, bayokaki yango epai na nkolo. Nkolo azwaki sango oyo epai na nani? Nkolo azwaki sango oyo epai na nzambe. Po nzambe nde atindaki ye. Aya kopesa biso sango malamu awa na sena moi. Yango ya se présentaki alobaki ete ye azali nzela, azali solo pe azali bomoi. Liboso yo koma epai na tata, c'est-à-dire faut leka epai na ye, faut leka na nzela na ye. Koleka na nzela na ye, c'est-à-dire ezali wake yo fondimela ye lokola mokonzi pe mobikisi na yo. C'est-à-dire fondima ye lokola ke Yesu Kristo azali mokonzi na ngai pe azali mobikisi na ngai. Oyo nzambe tata atindelaki nga. C'est-à-dire ke ngai na ndimi ke Yesu Kristo azali mokonzi na ngai pe mobikisi na ngai. C'est-à-dire ke wana yo osali bongo, c'est-à-dire ke wana osali bongo. C'est-à-dire lokola okomi siko na nzela oyo nzambe tata abongisa pona batu oyo basengeli bakoma epai na ye. Wana yo sali eloko wana, c'est-à-dire kokoti siko na nzela wana oyo nzambe abongisa. Tango yo ndimili wake Yesu Kristo azali mokonzi na ngai, esuika na mokonzi na ngai te, me azali pe mobikisi na ngai. Oyo nzambe atindelaki ngai. Yende azali solo nani? Azali solo mobikisi. Yende azali solo mobikisi. Mobikisi ya solo ezali ye. Yende azali bomoi. Yende apesaka bomoi. Po yo zo bomoi na seko, c'est-à-dire mutu yo fondima ezali ye. Yende mutu yo fondima. Po yo zo bomoi na seko. Alléluia peuple de Dieu. C'est-à-dire yango wana nde siko makambo ya mutu ya pena oyo biso batu tozana ngona sena moi. Na ibi awa na sena moi ezana batu mingi batika nzambe. Otika nzambe pona likambo moko bosongolo oyo likambo moko ya ningi na likambo moko ka yo waki yango otika kokende église. Otika kokende kosambela. Tango musu peke ndingo ovanda no pe na ndako no beta musu kosambela kana opete. Osambela ka musu suki yo lingi. Suki yo lingi osambeli, suki yo lingi na opete ovandi na yo.
nzoka biso batu ekokina biso tango nyonso futo za na présence en Nzambe. Tango nyonso futo za na présence en Nzambe. Tozwaka exemple tango Adamu na Eva balongwaki na présence en Nzambe. Tango nyoka ayaki kokosa Eva na jardin d'Eden. Tango nyoka ayaki kokosa Eva na jardin d'Eden po balia mbuma oyo ya koyeba malamu pe mabe, po balia mbuma oyo Nzambe apekisaki bango. Tango bango balongwaki na présence en Nzambe, eloko ni esalamaki. Bango bazwaki nini? Bazwaki kufa na pona nini po balongwaki na présence en Nzambe. Yango bango bazwaki kufa. Alléluia, peuple de Dieu. Yango ekoki na biso batu tango nyonso tozala na présence en Nzambe. Po so na présence en Nzambe onde ebanda ko batela yo. Présence en Nzambe batela ka mutu. Mais soki yo olingi Nzambe te na bomoi na yo, olingi Nzambe te, olingi losambo te, olingi pe kokende pe na ndako na mabondeli te, na ndako na lisanga te pona kokende koyoka liloba Nzambe, soki yo olingi yango te. C'est-à-dire liloba ke yo oza pena lokola mutu moko oyo oza ndakisa lokola ya mwana wana oyo akilikili, mwana wana ya mobulu wana oyo alongwaki na présence ya tata na ye, alongwaki na protection ya tata na ye, etenge na protection ya tata na ye, azalaki kozanga eloko te, azalaki kolia malamu, azalaki komela malamu, azalaki kolata malamu. Mais tellement ki azalaki mwana ya kilikili, mwana ya mobulu, alongwaki na protection pe na présence ya tata na ye. Apreferaki lokola azwa bomengo na ye, pe ateka bomengo yango akende na mboka musika. Pona kokende kosala nini? Kokende kosala buzoba. C'est-à-dire kokende kosala mobulu. Kokende kosala mobulu na basi ya ndumba. Alléluia, peuple de Dieu. C'est-à-dire soki yo lingi nzela Nzambe te, c'est-à-dire okozala exemple ya mwana wana oyo ya kilikili, mwana mobulu wana oyo akendaki na mboka musika. Pe na mboka musika kuna yakendaki kuna na sasi liwake mboka wana c'est-à-dire que mboka wana ewanganaki ye. Malgré ya kanisaki liwake mboka wana ye azwaki mboka wana na maboko na ye, to amema mboka wana na mutu wana, me mboka wana ewanganaki ye. C'est-à-dire que pasi ekotaki na mboka wana, nzala ekotaki na mboka wana. Alaki sudi na liwa kolia te, alaki sudi na liwa kolata te. Asalaki nini? Azongaki epai na tata na ye. Azongaki epai na tata na ye puna komikitisa. Azongaki epai na tata na ye. Eza pe ndenge moko pe biso batu oyo totika Nzambe. Biso batu oyo toboya Nzambe, totika Nzambe musika, Nzambe na biso totika ye musika. Tulinga suko sambela te. Makambo Nzambe ko tulinga ko suko yoka ngote. Tulinga suko yoka makambo Nzambe te. Mais Nzambe tata na biso ye aza tango nyonso na bolingo. Aza tango nyonso na boboto. Aza tango nyonso na motema malamu. Aza na patience ya kozela biso na maboko mibale, azozela biso na maboko mibale. Yango alobi na biso ete tozonga epai na ye, tozonga. Poto kendaki, kendaki. Tosirebelaki, na sens que tosirebelaki tokomaki bato mitu makasi, tokomaki bato bateti, bato alufundu. C'est-à-dire totikaki makambo Nzambe, tokendeki na bandenge na biso. Mais Nzambe alobite tozonga epai na ye, tozonga epai na ye. Po ye aza na bolingo, aza na boboto, aza na motema malamu ya koyamba biso na maboko mibali. Ndenge tata wana yambaki mwana na ye wana oyo asalaki mobulu. Nzambe pe aza na bolingo ya koyamba biso. C'est-à-dire tozonga epai na Nzambe. Tozonga epai na Nzambe, Nzambe akolimbisa biso. Nzambe akolimbisa mabe na biso, Nzambe akolimbisa nyonso ya mabe oyo biso tosalaki ye, Nzambe akolimbisa biso. Pe Nzambe akobongisa biso, loke relation na biso na Nzambe ekobonga. Nzambe akopesa biso bilamba ya sika, Nzambe akopesa biso bilamba ya sika tolata. Nzambe akotia biso lopete na musapi. Nzambe akopesa biso basapatu ya malamu. Nzambe akopesa biso biloko nyonso eza pose mitima na biso, Nzambe akopesa biso yango. Tango mususu lokola kitango mususu obali. Ozwi libala, mitango mususu libala wana yozwi, tango mususu bana pe bazati na libala wana yozwi. Okozwa bénédiction ya libala obali. Obali basali mariage, ba fanfare pe beti.
ba fanfare beti tango so ozabi tango so ozan ndeko ya kimbangisi ba beti ba fanfare ba bini do aningi zalaka ba feti makasi tango so ozan ndeko ya kimbangisi tango so poza supe ndeko tango supe ya naloba nini tango so ozan ndeko ya tokwista naloba lwaki ozan ndeko tango so ndeko ya sima otoko to loba ka ba église na mokili ezebele tango so poza pe mutu ya église de réveil tango so pe tata pasteur pe a pamboli pe libala olati pe voile pe ya mulai batu pe basimba zo simba na sens que musique pe zo beta meta musu na libala na yo obali meta musu bana pe baza pete siko eloko nini mina mutu ya oyo kokina yo kosala c'est-à-dire que faut zonga epai na nzambe faut zonga epai na ye c'est-à-dire que nzambe akopesa yo nyonso ezali posa ya motema na yo nzambe akopesa yo libala nzambe akopesa yo bana nzambe akopesa yo nyonso eza posa motema na ndenge na sili koloba yango te bandeko na ngai mibali bandeko na ngai basi oboko yo message oyo nzambe alingi biso nzambe azana motema malamu azana motema ya bolingo nzambe azokozela biso tozonga epai na ye biso oyo topengwaki po tokomaki bato ya mitu makasi topengwaki po tokomaki bateti topengwaki po tokomaki bato ya lufundu yango na topengwaki tokendeki na bandenge na biso tokendeki na banzela na biso malgré pe tokende na banzela na biso banzela wana pe tokei eza pe na nzela te o nzambe atindaki biso tokende eza pe banzela wana te tokei na banzela na biso banzela wana tokei eza le tokei na zamba po nzela eza kaka moko nzela oyo ememaka na lobiko eza kaka moko nzela wana ezali ete ya kondimela kolo Yesu Kristu lokola mokonzi mpe mobikisi yango wana nde ezali nzela oyo ememaka na lobiko c'est-à-dire que po yo ozala sauver c'est-à-dire que faut zonga epai na nzambe ozonga na nzela ya